Bon dimanche, très cher internaute, ba abonné na biso nyonso ya Saratola TV. Babi dimanche ya lelo, pas comme tous les dimanches te. En tout cas, sans plus tarder, lelo tosangolaka naye na congo me obaka te toyei na mposaka ya mosaka oyo ya mamosaka lelo quelque part tokutani a na ye lelo mosaka. Sans plus tarder, je dis déjà bonjour Mosaka. Bonjour, monsieur Saratola. Bonne santé. En tout cas, bana poto babi non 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 non, en tout cas oza ndoki parce que olakela bato mabe, mais lelo mabe wana tomoni ekokisami. Kolongwa balongoli lelo Mike Mukebayi na ndeko na biso Daniel Safu na Assemblée nationale. Avant na tozonga, avant na toloba na tozonga no mwa nsima, tolandaka Mike Mukebayi alobaka Fernando Werrason na JB Mpiana bakoki jamais kosala na parlement, na Assemblée nationale, bakoki jamais kozala na député. Impression na ezala ye? Nasepelaka te. Ye aza super congolais te, aza congolais lokwa congolais to bafuta vie moko. Mike Mukeba foti ne yaka mongo foti ne yaka po lokwa bana lingwala bazali bali mpe lopango na bango to lopango na bango na te. Ata lopango na monene na lopango na ndongo yango tika lopango yango te, monene na lopango wana na basondage lopango eke kozala ya bango. Donc ye defo eka yango wana kaka lingwala akanisaka lopango na ya bango. So problème na ngai ke onga esalinga mpasi, mais namoni ke naza na commun d'accord na Nzambe nanga. Biso Nzambe biso catholique, chaque 6 na l'église sara na chaque 6 na l'église catholique. Maloba nanga mingi naloba ekokisama na bango moko. Ngamona koma banga maloba nanga yango balakisa suka te. Nayebisa bango de une semaine bamati na bakende hémicycle. Safa, Daniel Safa ake na député national, Mike Mukeba ake na provincial. Tellement banafinga bamusicien na mania, bamusicien baillettré, bamusicien bolese bango bo basuper congolais te. Bino moko ya diplôme yango toyoki ti lelo ke ezala bana ba diplôme yango solo te. Donc toyoki na commission, basali commission batali ke ngoyi koka na commission te mpo oza na diplôme yango te. Mokeba yo okomisa azomona yango, mais yo mona kaka neti botanga bacika danger na bana na bango. Soki okontinue boye, ntango bakomi kaka na une semaine ya pouvoir, bino nde soki okontinue boye na kofingaka bato, bokeba, bokowumela te na pouvoir oyo mpona yebi oyo koleka bino. Oyo bamakotinga na tv 25 babala bato 3 mois bayango bazwi babimi badéputé Canal K, balekaka na commission ya ndeko nanga, ndeko Zulu na Serge Kioski babimela wana oyebisa kodimi ye mpe mwana bapesa ye te mpo mosala esi moko akovanda ye na mosusu na mosala esisi. Nalakelaka bango soki okontinue kotika boulot oyo, soki okontinue kobwana makasi na kobima na bana mike te, bwana makasi na koyiba mbongo te, bolalaka avant, bolalaka avant, bosalaka makambo tokolete kolukaluka bino na makambo tu ti bomoi makambo balekangi bango eza lokola bonga. Nalakela bango ebimi neti makambo mosusu parce que défense ya grâce akili ve quand il fait ebino wana eloko mosusu bapine te tokokana koganga te. Mosusu eloko pa mosusu obimoni kipi camion ekiti, mosusu ezovi esala tala na nsima mosu ezokita bango. Bango nde balongo nde makambo bakaniseli, mais ngai nayebiki maloba nanga moto ekokisami na biso mpona une semaine compliqué. Ale, mais lelo tomoni mpe balongoli Daniel Safu, balongoli Mike Mukebayi e tomoni Mike Mukebayi azosala baémission na Canal Kin, azodéfendre. Ezalaka bango bongo, ezalaka bango poso moto anokofala makambo ebele, bamosusu oyo asuka okende ebela. Donc osala tout, mais so bakocontinue elobi fani fani. Ngai na susi na bango mpena moke, mais na susi mingi na bafamille na bango. Balesaka bana, bafutelaka bana bachiki bakola maloba monoko mokomi monoko mobikisi balinga so na monoko na biso, bafinga biso na monoko na biso. Lelo papa chéri atikaleka musicien bafingaki, azobeta leka bazwa bambongo na ye. Président Werrason azobeta leka azwa bambongo wana bakonzi bacontre ta. Alors faut tout bato tu bakokani te. Biso na pouvoir tobako papier hygiénique ya chasseur ezalaka likasa, mais likasa nanasi abango basala kokila po ekokebisa efela po nzube nzube. Bato tu basakana na bango te. Yalo kovandika bolelolo nafinga pokoliko kasi osala moye oleloko na wite neve bayebi bayokaka po bayebi eke yo ya kopapolipo akolata mazala popolipo akolata masque moko ezokake ye. Mais mosusu mina fo osala fo otyata line te fo bayebake yo loboko ye sika fo malembe vi bana nango malembe malembe bomona komino basuper congolais te bapoliticien lokola bapapa ndenge atikila so pali dima bato kanisa ya leta ya banque ntango akomi gouverneur na banque auti député atikili so pali dima. Conseil nini okopesa na Mike Mukebayi? Bakozwa ya zali na ina nyonso, bakozonga kaka na bango mais malembe. Vie na ngai mene ayembaki yango tuna balabala nkombo nini, me kotuna te nde asalaki balabala kozwa mwa problème. Donc bakuta bato na monde bazali fo malembe. Malembe. Respect. Respect na bango baza liboso, kokoma ki connaît tout te, osala oyo oyebi nyonso, non. Malembe, bapolitike baleki bino, baza bato bayebi politike koleka bino neti babiso toza, mais tout malembe, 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 kaka mwa presse te. Mponga nayebi makambo ya politike ngo bayebi te. Na 54, papa Tshisekedi asisi humanité na kaka konda kuna, aye na université na biso, faculté ya droit eyalaki te, abi fasala droit na Congo central, droit na Afrique centrale, droit eza te. Domoni papa Tshisekedi amilitaka, batya molimani baparquet tout ya Afrique centrale, de baGabon, baBrazzaville, baCongo, baminde basalisi, babengi inspecteur généraux, basalisi examen nde papa Tshisekedi azwi, nde batie faculté ya droit na campus. Donc so totangaka droit mpona papa Tshisekedi. Omoni bapoliticien, mais bango bafingaka bato ya ndenge wana. Erreur elobi nini? Oh, papa Tshisekedi erreur te, mais erreur elobi nini? Erreur elobi moto aza na baqualité supérieure par rapport ya yo, asali tropère de démocratie. Nga professeur na biso, soki atanga komo mobutu, fatala na fenêtre soki basoda bazoleka. Mais nde natinda biso lelo tobetaka sur la politique partout, c'est papa Tshisekedi. Liberté d'expression, papa Tshisekedi aza héros. Mosaka nde na maloba tuka mosaka. Solo mona bango staff bana kona motema mokili oso balingi ya kofinga, bape bana na pali bafinga mwa trop, mais okosala nyonso to yaka na bongo ekomi opemi nanu mpo molongo molongo biso finga bachef coutumier. Bino totambola na mokili oyo, pouvoir ancestral, bakoko mpe balobaka, obenga bachef coutumier mpo leta asenga tiango kati na assemblée provinciale, obenga ba illettré. Kala te okota na émission, sans plus tarder, tozonga na actualité oyo eza na musique lelo. Le 23 juin, le 23 juin, yaya, biso tu bibwa abi after chetemba, biso tu bibwa. Soki punda ya te, bongo papa seki azalaki punda, nga nasala erreur, nazolataka punda ti ta moni ya bakozomona mwa keche na mo chaussette te, moni kaka punda, moni pantalon ta jean punda, ozwi ceinture mpe punda, chemise punda, chapeau mpe punda. Donc papa balabaki punda longa nde nakomi bakosala mpe punda mobanita pemi, nasalisi pemi na ndako punda nde punda. Soki mpe eza te, yaka na le 23 juin, biso tout na bibwa avec papa chéri, tosepela sala mpe bakozala. Na ozala obligé ntango na telemi. Chauffeur nyonso popoli mpona voiture na yo, bato koya na bango eza concept ya chauffeur tout 40 à l'heure, so omema 60, kende sana, kende na nzoto aza aéroport, bana omema avion 40 à l'heure, kende na bato kitoko, zonga na bango kitoko. Toapresse te bato. Papa chefe alingi bafantine yango na bango bala bien, asepela na bango. Tikala na problème, na problème na lobaka boye: atoza na 100 kiti na ndako, bamede yango modèle nyonso mpona bafufu babwaka ebonga kilo ya musique ya Kongo eza papa chéri. Soki otango te mofuku kaka bilanda. Donc biso papa chéri toza bongo le 23 na bibo. Question soki eza boye, mosaka, tomoni ndeko na biso Héritier Watanabe oyo babi orchestre presque katikati ya bamusicien nyonso balongwe. Nayebi te expression na yo, okoloba nini na Héritier to opesa conseil nini na bamusicien baki? Héritier na biso, courage. Eza eloko ya sika te, eza nango eloko ya kala. Séparation ebandi lelo te, ebandi na likolo. Sata mpe na Nzambe bakabwana ti lelo. Kutu moto amise biso andolonga na Congo, alonga orchestre, akende orchestre kaka mpona poto. Papa Viki Longomba, papa na belo Longomba, na 1960 bayelaka ekope na papa Kamitatu na papa Bomboko, bakende bete indépendance chacha na table ronde, amemelaka lwambo lomba. Musique eza ya politique. Alongwaki pa Grand Kale, Neva Malula, nde bakendaka poto, bakemba indépendance chacha tozwi. Papa na welo Longomba na 1960. Sikoyo bamisele wata balongoli bango baso ya ndemeki ngandia échange wata na nini. Wata aza wata, otikala wata. Ngana wata tokotaka pai moko po toza bana quartier moko, tokoli pai moko, tobotemi pai moko na kitambo. Wata na courage, ça date de longtemps. Bino mpe tolia te, bamise bolongo wana ya te. Mosaka alobi biso mabe te. Chance eza nango mbongo te. Napesi no chance, mais osala nini ya sika? Nzembo nini kosala ya sika? Faut opesa wata félicitation, ofinge te, po parmi bolongo wana moko bautaka mpa na biso, padashi guitariste ndenge bazali padashi mpa na biso. Longo okekantela te, oketi boye, oyebiki mwasi wana abomi libala trois fois, bapesaki so raison te mpona yemita mabe. Sikoyo longo trois fois, obisa so nini? Baprésident so baza lokwa bapays, bamusicien, baprésident na biso baza na 25 na TV. Donc namoni nde bozoya, tika biso na conseil ya suka. Baprésident na biso ya baorchestre baza neti bapays. Omona na France baliaka bien, me mokanda mobulu. Na Congo kokosala carte d'électeur, ataki okesola mpe na bourgmestre na commune, bakokango te, me lia totala yo. Omona na Brazzaville nyonso tu eza bakabaka na bango te mbongo. Donc bazali bapays mabe awa, malamu awa, malamu awa, mabe awa. Akoya kofanda pai moko, kowumela, okoma na pouvoir, okoma na pangwana na 25 ans na epamise tout. Donc soki bapesaka nga longa nga na Fuji wana te, Fuji nazoki nsima, Fuji akende mosala tika. Soki nga longa na Tuna te, ya Tuna nazoki nsima mosala tika. Ozomona, donc kowumela pai kokóma na parole. Parole, un mois dire. Un mois. Botala musicien asali exploit na Congo 6 mois, mais bino France, akende no États-Unis, ata bokotaki, bokotaki te, effet ya komema bino komisi bambongo na respectaki tout volontaire na 6 mois na bobimisi disque te. Mais ta merci bozopesa ye yango wana baki boye, bino bozonyokola ye. Donc moto asala bino bien, abimisi bino, akende bino bapoto partout, mais ta réponse, ta résultat kopesa moni te. Moto akoma mosu voix, ta na belle voix, akoki kobetela mpe bandondinga, azwi masala koliko baniati ye moko mpe. Mais bino boza ye te, ye aza ye vision ya mouvement tala olongwe, mais babonne chance na babonne chance, chance yana mboni so napesi bino na kokwea. Babonne chance ebele. Tuna mwasi nyonso, premier jour olingi soki na français so makapote, ata esepela nango mambono te, eza bapona bapresse okamboka biso. En tout cas, merci beaucoup, Mosaka. Popolipo masala masala mifoto ya grand pote. Tola Popolipo awa, Popolipo pako. Oyo solo mama. Popolipo pako. Donc bonjour, bon dimanche déjà. Popolipo, oyoki makambo tozoloba awa, baministère balongwe une grande partie ya orchestre ya Héritier Watanabe. Banani yango? Arkeli, ambulance, Nayebi bango te. Padashi. Nayebi bango te. Donc balongwe, bake basali mo eloko na Te, nayebi bango te. Oh. Nayebi bango te. Nayebi kaka Héritier aza frère na nga. Donc neti master na nga Mosaka, grand frère na nga Jili mpe na Werrason, master na nga Roger Ngandi, o chéri na biso. Bapeti mosusu toyebi bango te. Ta mosusu azalaka, ta mosusu na canal, mpo Héritier aza ndeko na biso, toliaka bato moko atelemaki na bango. Me boye nayebi bango te, mpo balia na bango te, balia na bango te, na bango te. Mais toutefois ke nayebisaka ndeko na nga mosusu abetaka na extrême, invité nga naka di yo banani di, nayebi kaka Héritier. Donc moni.